Mbote. Nazali super iko. Moko yaba super set. Spécialisé na maetali recyclage yaba déchets électroniques pe électrique. Ntina na biso ezali ya kososolisa bino lolenge yaba déchets. Mpona kusunga bino na kotrier, mpe ko recycler ba déchets na bino na bopete nyonso. Na yango, tokobongo la ba déchets na bino, na bisaleli ya motuya. Kasi bobo sanate, makambo etali gestion yaba déchets, ezali kambo ya biso banson. Nazali bongo super eco, na langi ya rouge, mpe nazali wana po na kosunga bino na kopoze ba geste eco-responsable. Po ya kososola yango malamu, na kolakisa bino lolenge ya kosala, po na korecycler ba déchets, électrique pe électronique na bino, na biloko ya motuya. Ebele ya ba substance dangereuse, o yezala kanango na kati lokola ba plomb, arsenic, tope mercure, ezali likama po na nzinga nzinga, pe ba toba kobika, na esika ena. Talatina biso ba super set, mpe ngai super eco, tozwa mokumba ya kosensibilize bino tango yinso na oye tali tripe recyclage. Ezali na lolenge bele ya korecycle ba déchets électriques pe électroniques, lokola, kozwa ba métaux précieux ezali na kati na yango, lokola étain, or pe aluminium, mpe kobongola yango na bisaleli ya sika lokola téléphone, ordinateur, télévision, tope ba appareil électronique misusu. Ezali bongo na ba opérateur, tope ba recycleur, oyo bazali na bosenga ya ba déchets électroniques na bino, pona kobongola yango, pe koevite bongo pollution. Sika. Ko hésite te ko benga ngai super eco po ete longo to bongo la filière déchets électroniques. Bososoli ete ezali na motuya mingi soki moko na moko akopose ba geste éco-responsable. Biso ba super set, tozali wana po na kosunga bino. Elongo to bongisa ba filière déchets po na ntombo ya libombo to pe ko créer économie circulaire. Na bokuse, to bongo la elongo na ba super set ba déchets na biso na biloko ya motuya na lisungi ya super mitch. Pour les déchets métalliques, Super Pitch pour les déchets papier et carton, Super Vic pour les déchets en verre, Super Ono pour les déchets organiques, Super Paco pour les déchets plastiques, Super Eiko pour les déchets électriques et électroniques, Pengamoko Super Dodi pour les déchets spéciaux. Bobo Sanate, les camboya gestion y a des déchets et les camboya bisognos.